Mais nene alobi kobanda na attache ti na se bango nyonso baza bazoba. Eh hey, nene. Biso tozala na belle, oyoka jamais totonga belle. Nga natonga jamais belle. Et puis natongaka na nga bato te. Malgré tout kisongisongi eza mpona bato nyonso. Mpo ce qui est sûr moto nyonso atongaka mais kimoyibi nde eza mabe. Kote oyo Guy alobi Doudou aza songisongi moto apanza oui toboyi te. Mais moyibi na songisongi. Moto a préféré songisongi ke moyibi. Mpo moyibi eza eloko ya soni surtout koza responsable père de famille. Heure toyebisa bino lelo oyo bato ebele bakoma kopesa belle respect na lokumu. C'est parce que bamonaka belle azalaki pembeni ya mama Olive Lembe. Ni tete Bellevue Kandi azala pembeni ya mama Olive Lembe ebele banga bapesa ba respect bapesa belle lelo te. Toyebani. Toyebani. Ebele nyonso boza ba flatteur pembeni ya belle. Belle salaka semblant kokabela asu bato te ata pendant 2 mois. Ebele ba changer maloba. Mboka ke poto eh. Bo se préparer na ba matière oyo mwa bando bimisa kuna. Po aza na ba bombe na ya bomba. Surtout bato ceinture ebele bazaka pembeni ya belle. Bolinga ya belle te. Ba hypocrite. Combien de personnes ba bien belle azaka pembeni ya mama. Soki tolingi tobala fo toki kosala video belle asengela biso mpa mama aye mama okoyoka biso mawa akabeli biso. Combien de personnes yokanisi bato bayeba makambo te. Respect oyo bino bomopesa Bellevue Kandi lelo c'est parce que Bellevue azalaki pembeni ya mama Olive. Ni tete Belle aza pembeni ya mama Olive nanga anga apesa respect apesa ye. Dinana la douce a la chaîne. Pourquoi ba valeur on a ba respect opesa Bellevue opesa ye te? Pourquoi? Bellevue Kandi même ti alongwe pa mama vie ya kota groupe Simba azala non fanatique ya Ursule azala pe fanatique ya Sila Bisalu surtout ko ya Sila. Abanda otaboka na mosika abo bakutana ba nzonzi azalaki na estime na respect. Mais heure mokili eyo otya ye na guerre na Sila ye pa profiter nango mpo moto nyonso alingaka gloire. Omote guerre asisi kokoloba kosala ba flatterie na ye ye wana batye na film. Rémi Mawa ata mpe Murada asali yo donc botonga na bino surtout Rémi otonga belle trop na vie pourquoi comme ça makambo moko oloba eza mambo ya lokuta te. Et puis Rémi okoya na TV te pour démentir yango. Tu sais que ta conscience elle est clean. Oyebi ke makambo nyonso balobelako eza vérité. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko. Na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, tokotya numéro ne wana na se nde nango loba bonde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent, eza caramel, métis, chocolat. Mpona komaintenir kaka bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa? Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunguna bato biso baestoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo ye kutu moninga mbongo ya mwasi yo na mamindeko eloko ya bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akemba e. Soki otie bazwi. Tozwi. Soki mpe kuna batie. Batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Voilà, messieurs et dames, le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes tellement nombreux devant votre poste téléviseur. Merci pour votre fidélité et attention que vous ne cessez jamais de manifester à mon égard. Merci beaucoup à Chris Canardo qui est derrière la caméra à la prise de vue. Merci également à tous mes partenaires, Yannick Chamba Godson, Bossamboka. Malgré bwakisanga boss ozoyokana te, nazosouffrir, naza na baproblème, naza na bapasi privé personnel. Sala miracle, kosala bien. Mama Nathalie Fikipo, FBT misala nde motema, papa Paul Fikipo. Alors agence assure ya kotina bakoli oyo ekomaka en toute sécurité, même mbongo. FBT eza wana na disposition na bino. FBT eza na Chine, eza na Turquie, Istanbul, partout ozali yango ntina bakoli na yo ekoma en toute sécurité. Kende kaka na FBT, agence mosusu te, mais FBT. Donc boyoka très bien, FBT. Merci également à tous mes partenaires que je cite déjà aussi: madame Mimi Ndome, Ndome ya bamimi mibale, le roi yo tisiko mpe nazomona te, femme au grand cœur, Mimi Ndome, Ndome ya bamimi. Merci infiniment à Gaël Fundumena, femme forte, femme avec un cœur en or. Mena ya Gaël Fundu, I love you so much. Shekina Vumbi, kitoko petai, kitoko pe dollar. Nazo comprendre te, grippe oyo na rhume ezotikanga te, namelakisi nini? Hein, le Zabarkouk boconseille nga nanu mpo nazo comprendre te, ezokende na suka mais kosukosu. Donc tout ça là, ça me saoule en fait. Et merci à Willy Claude Jaman à Londres, ya Willy Moucheni, l'unique et le véritable code mondial. Tozalaki ebele pa ya Willy, mais toramuki na motema ya Willy. Papa social Willy Moucheni, clin d'œil spécial à toi, Kulutu, mon papa, mon vieux, mon yaya, notre mécène. Merci pour tout. Merci à Gilles Monamputu Yegeto Kamazi depuis Montréal. Et merci à Jérémy la merveille, moi na mamie. Clin d'œil spécial à toi, Jérémy la merveille, moi naya, mamie. Voilà. Aujourd'hui, nous allons parler de différents types d'actualités. En ce net moment, pendant que vous suivez cette émission, retenez que le chroniqueur Moura de la presse séjourne actuellement à Bruxelles, akomi mwana Belgique, aza na Belgique, na mboka Karine Mokonzi, mama na Henrietta. Yamba mpenza Moura de la presse, ekosala très bien. Aza kuna nani so aza na Belgique, Fendi Bakajika. Rafine Tumba, je crois, Hans Luzolo, bato nyonso bozala résident de na kati ya Belgique, boyamba Mura de la presse, Emmanuel aza kuna. Bon séjour à toi, Mura de la presse. Eh, boye nde ezalaka poto fe koma boye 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 mpenza bato ebele mosusu babenga o Mura akei atiki bombe aleki alobi oyo akoki koloba ça n'engage que Mura. Nga bango tout bazala ba master na nga mais tozalaka na affinité ya makasi te mais nde Mura bazalaki nango la grâce. Donc tout ce que Mura a dit, ça n'engage que lui. Ba amitié mosusu ezalaka toza na biso baninga mais on a peut-être nos limites. Nga pire motu na ngai na ndenge ya chronique musicale oyo ezalaki soki likambo eza ya A, nga funa ye bango na B. Ezalaki kaka Deborah Bwanga ya Papi Tcheli. Aza na ye pe na Canada, mère de 2 enfants aujourd'hui. C'est la seule, ma personne, ma vraie personne. C'était Deborah Bwanga. Elle était vraie avec moi et moi j'étais aussi vrai avec elle. Parce que l'amitié, faut aussi la la vraie. L'amitié, tu vas se détruire. Te. Mbilia Bel ayembaki camarade mosusu tango mosusu elekaka bondeko. Eza na ba amitié mosusu elekaka même bolingo ya famille na yo. Emour azalaki na ba regret na ye ya makambo oyo avivaki na baninga, peut-être baninga bazalaki vrai na ye te. Aye kosopa motema na ye. Aboyi kaka akende Belgique na makambo ya bato ebele na mitema, malgré tout abi oyo alobi wana eza nango kaka quelques poussières ya makambo ya minene mpenza ezali. Ça n'engage que lui. Tobaka le propos tenu n'engage que son auteur. Donc voilà. Courage na yo Mura, poto eza facilité nde toyokaka, mais tu es un battant, tu es encouragé, tu es un guerrier. Moi je sais, je me rappelle obanda oluka nzela no ya poto Barisi kosimba, j'étais là aussi parmi deux personnes pour te fortifier, parce que je suis le rare de personnes oyo toza na sa mokili oyo tosepelaka na balipamboli ya baninga et na bato basepelaka na balipamboli ya baninga. Moi Barisi Baza, j'en fais partie. Mpo naka motema mabe te, naka vrai. Lelo bandeko na nga nyonso bakokende na bango poto to wapi, eza mpe course te, le panier circule encore. Mokolo ekóma mpe ta na nga, nakokende mpe États-Unis, nakokende mpe Canada, nakokende mpe Belgique, nakokende mpe France, nakokende mpe Suisse, nakokende mpe, nakokende mpe. Donc voilà. Donc pour dire que donc chacun de nous a son temps. Chacun de nous a son temps. Chacun de nous a sa vision. Chacun de nous aza na makambo na ye. Mutu na mutu na ngonga na ye. Moto na moto na ngonga na ye. Moto na moto na saison na ye. Moto na moto na temps na ye. Soki ekomi temps na yo, ata ba démon basangani ndenge nini, moto akokanga yo aza te. Soki ekomi temps na yo, ata na ye moko Satana ye en personne asangani na bato na ye mpo badestabilize yo to baboma yo, ekosimba te. Parce que Dieu sait faire grâce à qui il veut, au moment où il veut, et atunaka motu te. Si tu veux, Seigneur Jésus, tu peux faire grâce. Baleke tu bakenda ba poto bazonga, bamoka bake ba poto bakozonga, biso pe tokende ba poto tokozonga, bamabedi baokende. C'est comme ça le panier circule. Bière ya poto yango nde mpo ezalaka savon te. Mpo soki ezalaka savon, peut-être omona ndambo wana kaka etikalaki yango moko ake osilisa yango ale. Babi poto esili yo moto aye te. Mawa, mais tellement eza savon te ezosila te. Ah te toya. Toya, tokoya, tokoya, tokoya. Exemple TV mpe na mobimba tozwi mpe Chris Chris wana passeport. Voilà, okenda na Tanzanie. Ah! Ah, c'est bien comme ça. Tozwa mpenza eh, toye mpenza na Paris. Mwa tour toke mpe États-Unis toke kotala mama Nathalie Fikipo na papa Paul Fikipo na famille Fikipo mobimba bandeko na nga ba Fikipo tout baza wana. Donc voilà. Mais ce que moi j'ai retenu, la sortie médiatique amour est là que tozalaka vrai, tolinganaka, toyeba mpe kosalisana. Quand on s'appelle déjà deux amis, lorsque moninga ozoyaka ozalaka na bamonte ebele, zalaka mpe na courage ya kobete baninga ke naa na montant moko boye, naa na une grosse somme ya mbongo ya fortune ça mpe na facilité oza libéral eh, oza mpe mwa libéral saka mpe bien bato bazalaka na bango nango te bato nyonso baindexa to eh, ye azalaka nde nango te ok to me moto oyo obingalaka nango nazwaka ba 10 000 ba 15 000 ba 5 000 ba 20 000 komaka mpe na capacité mpe wana mwa 20 000 obomi mpe 200 300 eh, mbongo ekufa lokumu ekende epuis toboyaka matongi na amitie tozalaka mpenza vrai vous comprenez tomoni mpe sortie médiatique ya nene botai nene botai atomboki abifa abetaka ya demeure demeure qui est ma fille ah namona place demeure abunda te namona place nene abunda te mpo na nga satan akotela bango place bakutana basala nini babunda oyo aza makasi aganye moninga mais lobi namona statut whatsapp ya bellevue kandi a posté demeure parce que demeure c'est son attaché de presse aseki kaka na se quelque part tomona ke c'est que guerre yango un christ otyela biso capture wana guerre yango ondire mpenza baosepela na bango nango baosepela nango mpenza me nene abi kobanda na attache ti na se bango nyonso baza bazoba e hey, nene ofiki na mwana nanga demer zoba ah nene nene motai kanda kaka oto nde nini tolongola noko ata demer moke le reste nde batikali bazoba kobanda ya bitokatoka ti na le dernier kovo mpo bazala 4 kovo le dernier kovo bazoba moto ya mayele aza te parce que besoin induire belle erreur biso ozali pa belle ti oyoka moto moko atombola voi na ye afingi nga aza na baargument te po yaka oya oya okuta déjà bareza aza blindé la tête très posée qui fonctionne l'aspect physique jamais la propreté jamais les parler jamais donc naza complet donc heure ozoya na divagation mpenza boye eh, barezi donc faut se préparer oyobi eh, masede ezanga te nabrosaki minu lolemo lolemo minu estce mapeka na se rasaki estce natiaki stick natiaki deyo solo ya solo mais Rémi mawa ata mpe murada asali yo donc botonga na bino surtout Rémi otonga belle trop na vie pourquoi comme ça makambo mura oloba eza mambo ya lokuta te et puis Rémi okoya na TV te mpo démentir yango tu sais que ta conscience elle est clean oyebi ke makambo nyonso balobelako eza vérité yo ofaire face na nani ata ngai boye yo Rémi okokolobela nga te mpo na ndenge makofi boye nakobeta yo nga nakobeta yo mpenza bien ozongisa ata mbata te na ndenge akoloba boye nakobeta yo mpe na maloba biso tozala na belle oyoka jamais totonga belle nga natonga jamais belle epuis natongaka na nga bato te malgré tout kisongisongi eza mpona bato nyonso mpo seke sur moto nyonso atongaka maki moyibi nde eza mabe kote oyo gi alobi dudu aza songisongi moto apanza wi toboyi te me moyibi na songisongi moto apréféré songisongi ke moyibi mpo moyibi eza eloko ya soni surtout koza responsable père de famille eranda ridicule heure toyebisa bino lelo oyo bato ebele bakoma kopesa belle respect na lokumu. C'est parce que bamonaka Belle azalaki pembeni ya mama Olive Lembe. Ni tete Bellevue Kandi azala pembeni ya mama Olive Lembe ebele banga bapesa ba respect bapesa Belle lelo te. Toyebani. Toyebani. Ebele nyonso boza ba flatteur pembeni ya Belle. Belle salaka semblant kokabela asu bato te ata pendant deux mois. Ebele ba changer maloba. Ba comprenant point faible na yo. Ba comprena yo yango ebele bakoma kosumbela oti na zolo. Tout le monde qui t'entoure, même na bango babengana na groupe Simba bakangama lokola sonzo. Balingaka yo te batongaka yo. Mboka ke poto eh. Bo se préparer na ba matière oyo mwa bando bimisa kuna. Po aza na ba bombe na ya bomba. Surtout bato oyo ceinture ebele bazalaka pembeni ya Belle. Bolinga Belle te. Ba hypocrite. Combien de personnes ba bien Belle azalaka pembeni ya mama. So tolingi tobala fo toki kosala video Belle asengela biso pa mama. Ale mama okoyoka biso mawa akabeli biso. Combien de personnes? Yokanisi bato bayeba makambo te. Respect oyo bino bomopesa Bellevue Kandi lelo. C'est parce que Bellevue azalaki pembeni ya mama Olive. Ni tete Belle aza pembeni ya mama Olive, nanga anga apesa respect apesa ye. Dinana la douce a rappelé la chaîne. Pourquoi ba valeur on a ba respect opesa Bellevue opesa ye te? Pourquoi? Ba Cardozo pe ba yela ba chaîne esa succès. Pourquoi respect bopesa Belle bopesa yango pe Cardozo te? Bande des hypocrites et de flatteurs. Kobanda ya ba chroniqueurs ya ba zoba, bino tout ba zoba. Bino tout ba zoba po boza ba zoba. Wa mona aza elombe aya asala droit de réponse toza awa moto akima te nayebisa bino bilamba eza ebele bilamba mpenza eza toye toye okima te bokokima te bokoki kokima te il faut bokima te guerre fo ezala boyaka nde na baargument solide parce que sur tout le plan so totali sila bisalu agagna na ye na makambo ebele me bozondima kaka te bozopola bondima te Bellevue Kandi même ti alongwe pa mama vie po akota groupe Simba azala na fanatique ya Ursule azala pe fanatique ya Sila Bisalu surtout ko ya Sila abanda otaboka na mosika abo bakutana ba nzonzing azalaki na estime na respect mais heure mokili eye otya ye na guerre na Sila ye pa profite nango mpo moto nyonso alingaka gloire moto to alingaka lokumu Bellevue Kandi la patrona et osale bien. Omote guerre asisi kokoloba kosala ba flatterie na ye ye wana batie na film. Bomona mpena Guy afandi wana soki métaphore soki kombo nini yango ya film yango ezoya. Mpo nini? Parce qu'il a bien fait son travail de la flatterie. Azwi sikoyo fromage fromage oyo sikoyo Bellevue akozongisa comme ascenseur eza nini kotia ye na film. Mais Bijou la reine asala yango autant de fois. Bazongisaka ata ya Bijou na film te. Ya Bijou lelo aregretaka. Ba mama epela ba regretaka. Nga botie nga kisongi songi belle se permettre tuna nga yo ya kosani na restaurant. Na ngisu ba hypocrite te. On dirait nga azala hypocrite envers Belle. Ba hypocrite okuti bazo entouré yo jour et nuit. Oza incapable ya komona bango. Mais bato baza vrai, ba hypocrite wana bakotisi yo motema tima mbi mpo okomisa bato baza pembeni oyo baza vrai ba hypocrite. Nga nalinga yo mpona bolingo ya mbongo te. Nga okabela nga okabela nga te, j'étais avec toi. Je te respectais, je te considérais et jusqu'au jour d'aujourd'hui. Je te respecte toujours, je te donne ta valeur. Bande de flatteurs nyonso na bato ebele bamisusu na bafille batiaka bamanete lokola bakoba baoke malongi bagarçon mosusu salite mapeka deja solo bana na baproblème ba baparfum badeyo ya bien. Boza na ba problème ebele. Sila Bisalu ou rien. Les Abakouk ou rien. Les Abakouk, allez. Bo liker nos vidéos. Bo liker, bo tcha ba commentaire, bo partager. Opération liker. Bo lakisa bango ke boleka bango na ebele. Bino bokobima 10 nga abimika nga moko. Moto akoka affrontement aza te. Ata toye na dictée française. Tosala dictée française. Tokoma. Nakomaka bien ya kitoko. Nasala latin philo une partie, nayo sala biologie chimie, nayo sala communication, nayo sala journalisme. Donc ba presse écrite nayebi kokoma. Et puis ba faute d'orthographe epa na ngai ezalaka te. Parce que ebele ti lelo nayebi te so bozongisi Remy classe hein. Remy ata kombo na ye moko okoma Remy bo ayebi okoma te. Mais Remy afanda na TV pa ya ofinga sila. Botala kindoki. Ata titre ya émission na ye po akoma akoma yango kaka na ba lacune na ba erreur ebele na ba faute d'orthographe ebele. Bellevue Kandy aza na mbongo akotisaka ba plus de 10 000 dollars na YouTube na ye ba 15 000 ba 20 000 akolongola mpe 1000 dollars apesi kovo kende na centre de rééducation rééducation ezali ya prison centre de, de recyclage mpo ebele bozwa ata ba diplôme d'état te ata ba certificat d'études primaire me boya mpe bobandi otanga nkombo na nga surtout yams natali ba live no kutu ezwaka te oyo mpe na tv bareseau nyonso babengani oyo epasila te loba nga te tala ozosala bacalcule papa madilo avait cet âge boye sans impact baninga na oyo yamso bosala bango théâtre samuel aya na poto muscadar poto clara poto yo moni muscadar osala makambo na bando yo olobela bellevue ba sans esprit ya moko okoti mpe kuna politique e yams ozalaki masa na nga tosolaka no bien ya moko okoti na politique tosala kutu je crois émission moko kala na politique na ba 11e rue kuna tellement boyoki kaka mwa lococo mwa sa moko ebima epa belle osala nini odiembela babolingo ya intérêt Bellevue fait cette expérience. Deux mois kaka kokabela mutu te. Deux mois. nga bato baya kolobela belle kaka makambo baya kolobela belle belle barezi atongi yo alobi boye nayebi bango bafi mpe kaka bachroniqueuse epuis na live na, na, na sortie médiatique amour akombo mpe atangaki kaka fi wana kaka nde moto akenda mpe kolobela mpe kaka belle Ba fille yango pe nayebi yebi nanga bango. Ba hypocrite. Boboma baninga po bino bozala bato malamu. Mais bino deja bobonga bosima ba 30 000 dollars. Bino nde bogagna bomataka ba avion pe po à tout moment. Bato baza bokapi botika bato baza bokapi. Moto ana eloko te mais bino bozalaka wana kaka po bolobela makambo na ye en bien ou en mal. Pourquoi? Je vous pose la question de savoir pourquoi Guy, namona nanu te na mokili moto olingi obala mwasi na yo olobala ye na mbongo na yo moko ozosenga tigo lisungi bozo moto azali na incapacité ya koyede na moment wana ale yango lelo comme ça sila objet na mpo yo oya kofingaka ye jour et nuit nazotuna yo ti famille ya merdi lufutu bango nde bacontribua mpe ebele mpo na libala wana mpo bango basala plaisir epa mwana bango merdi donc de yo moko ozali noka na 10 pourcent soki yo ozali noka na mboka dot donc biloko ya dot basombeli yo sale basombeli yo bilamba basombeli yo masanga kolia towela kosala makambo te mpo mokili emona towela kobala te mpo x abali tard na vie ya moto ezalaka te c'est trop tard na vie ya moto ezalaka so moto akufi tant que ozovivre nanu. Tard na vie no ekozala te. Tant qu'il y a la vie, il y a toujours de l'espoir. Eh, nga na comprendre bino te. Mpo na koaccepte kaka ke sila nde eza wana aleki bato fi ebele aza local te akoma international asaka bafilme ya bien qualité Netflix makambo nyonso nga naoloba eza bongo sikoyo bino boyela nga le contraire ata napesi bino deux jours ata un jour prince lombo oza mokuse lokola stylo na mwasi no shada lokola ndoki shada ozwa luxe mpasa yanga audio amanke nga respect infoulamable est ce que yo nanu prince nozala yo na shada deja bokende olala ata bokende ye bolali ata na ata na hotel leon ata na kempiski ata ecomplike o kempiski eza nini hotel du fleuve ata na Hilton Hotel si bokendaka bomeli na masanga place ya action ya kapela place ya makelele ya bosisi bokoti flamingo oyo bafutaka 10 000 francs congolais ya passage oyo ezala bambeto eza na babinsekwa badra ya salite bakusa ya salite eza ata na ventilateur te eza na kipakapaka ela kpakpakpakpakpaka par erreur mpe kipakapaka ekolongwa mpe kpa ekoti yo mpe na derrière et puis Shada prend le luxe nayebi te soki prince yo bando otya lolemo na litoi mpo asala yanga audio ngai nasimba 100 dola mpo papa akufa atikela nga lopango yo fille ere oyo bafia age na baotonga bana mibali fille moko kuta asali succès akiti de moto akoti ti na jeep yo shada oyo bazwa deja de moto bakoti na jeep ta mobali oyo kobima ne prince prince aza critère aza na catalogue ya mibali aza na boye elongi mabe vilain type garçon malédiction apesi yo mpoka yo shada mpo oloba oyo naza na wale na oti obota nayebi te boboti na ye famille na bino incapable bamelelo ata au pire chaque jour bakabelaki mbongo so aye ofinga bato kuna epa bele ba 100 ba 50 akobomba yango te mpo aya otyela ata enveloppe ata ya prédot mpo depuis banda obima ngai to banda ojoue se prince bafilme na biso depuis 2010 ti lelo 13 ans ya kicopine copain ezalaka ata fiancé te mpo fiancé esuka so na 3 ans so 5 ans kotula eza volonté hein? soki otala boza bamayo faible tadi awuta so wapi ayeba ata makambo ya bacomédien te ayani kaka na loyenge makambo alobaka eza na motu na makolo te donc bosala association nazwa na demeure natikela bino ye napesa bino matabisi mpo bellevue ye nde grand ngolo demeure mwana nga nga namema ye pa bellevue nazwa ye so napesa bino ye matabisi me bokeba ata so botonga nga so demeure aza na oyo oyebisa nga demeure ne va pas vous aimer plus que moi jamais de la vie makambo nga na demeure tosala bokosala yango na bino te nazwa demeure dans le néant e nazalaki na makambo nazalaki na pinch na nga mpifo na nga natya demeure na kiti tobanda baanalyse baanalyse nyonso na ngai na demeure tobanda betaka ba plus de 100 cas kapage mpe amoni aye mpe asollicite demeure bakoma mpo kotravaille amona ye à travers na nga bachangeaka histoire te na maternité ya youtube nakangela ye makolo te demeure elle est reconnaissante elle le dit souvent bino bato yango bolobaki bokende kozwa mbongo oh, bellevue moto asoutenaka na libala la plupart yango mpe bamabala yango basoutenaka bino ebele bamabala yango mpe ezokufakufa kaka te omaka deux mois de mariage divorce trois mois de mariage misusu baproblème ya kobota misusu baproblème eza ebele bobangaka bato bobangaka bato bobangaka. Eh. Yams yoka soni ba muscador bakenda poto Clara na poto Sam Samuel na poto ba Marcus baya nsima na poto tala Ada aza stable tala ba Raïs yo omona Ada osala makambo yo oyo osala Raïs osala yango zwa ta exemple ya président no bobo osala yango boni bino ba sans esprit boye kaka mpo na 100 dollars moza mpe garçon okitisa mpe pantalon mpe omateli mpe mwasi ayeba yo omona wana gbagagbaga ngai na so naolobela sila to naza nga journaliste nakozala nga lokola trésor lumière abanda olobela ne wera eza problème te eza problème te aza nde kaka na kati ya mosala aza kaka na kati ya déontologie abimi te donc ngai eza mosala na ngai naza kaka na kati natengami te ya bijou ase permettre kofinga sila bisalu libumu monene makolo soso okanisa lokola bando otyai na bafilme chaque mois chaque jour me tala lelo ya bijou ojouaka te bevi akoya tyako te ke korevendike badroit na oyo ofingi na moninga makolo soso nzambe akoconfondre bino sila aza ya nzambe sila aza ya nzambe bomata bokita sila bisalu qu'il pleuve qu'il neige c'est sila ou rien mabe nini tanti na bato yaya bato mwana bato asala bino bofinga sila okapi ye bofi nani yango afingami ebele na internet koleka sila na gabriel nani bino nyonso bongi boboma gabi mpo ani mpo alobeli sila r gabi alobelaki mpo ani bozofinga bellevue mpo ani bato ya sila bafinga gabriel te baprince ozoluka succès na moto ya baresi déjà na capture bemission etalama po ekoma ata 20 k na page garçon apoise depuis nayeba na vi nayoka ata na sola parfum te ya malonga ata parfum moto oyoka ke moto azo sentir bon ah, tuna yo shad ozoloba yelaka nao deux sous culotte ya presse ya propre deux na deux singlet ya pembe nde garçon ezalaka ongi olata peut-être lacoste otie singlet to oki olata chemise otie singlet bayelaka de ya presse eza te Remy fongola maboko kabaka te kakabaku na bato nyonso ozwaka bango na bavie amoureuse yo moko mpe mosinzo olingi kobeta mosinzo na bavie amoureuse ya bato bato yango mpe bazwaka yo batikaka yo kaka mpo ani kaka baku maboko madeso ya ituri fo batya yo na javel mpo olemba ozwa mbongo no ya mpasi ya mawa okende osala anniversaire ya défi bato obengisa mpe na feti baboya na bango koya tala eh? mona eh? epuis banga remi oya te mpo nga kuso oye na ndenge aloyenge odebordele nga nakoyaka na immeuble wana ofandaka kuna ya mayolos wana ya matonge nabeti yo epuis nakisi nakei e eh! yebi nga kutu te donc bese oyo bato basala tomona film ya bese ezala nango ya lokuta moko abimisi bavie amoureuse ya bato kuna e eh, mokili oyo na bafemme marie nzoka nde bachachacha balembola lembola bino soni e potopoto osali te nkele eish Dacosta atie film ya kitoko miroir. Bapesha lover bafamille libota bosunga dakosa botama ata plus de 100 000 cas. Baza ba deux icônes ya minene baza kuna. Bozosunga te. Mais soki bazwaki asila batie wana film 100 cas. Toloba toloba te. Est-ce que tobi tofingi mutu? Sila ata film yango ata scenario yango ezalaki ya mbalaka tata ya mbwa. Soki aye bozala na bino na saka na bino ya sire. Mpo babakuk boya. Nakosi babakuk bokoma te. Nakosi. Botya commentaire vite, ba, eh, ba j'aime. Bo partager émission totala ebele. Nakosi babakuk. Babakuk baza batu te. Kaka depuis nakoma koto lokola nazala délivre pwani kuna bandoki baleki ata ozoloba makambo ya bien mpo na belle bandoki baza ebele surtout bafi ya simba ozoloba bengana bino mpo succès eboya nzoto ata olobi lingala ata olobi français ata ogangi ndenge nini ata oseki ndenge nini succès don succès don badiembelaka mpe mwana moninga bongo te bino mpe bosala bachaîne boza mpe na bakombo te bolala na banani na bavie na bino baparcours na bino bolala na banani hey! En tout cas mams sala ozongo otyela biso film sala mpenza ozongo otyela biso film remi ozalaka na belle bapesa confiance mais makambo nyonso ya belle bokoyoka yango kuna epa mura oyo remi abanda koya kotonga epuis belle oyoka okomprendre eza makambo ya solo Kopesa moto nyonso confiance te. Balingaka yo te belle. Lisolo États-Unis na ya ba détails ebele. Si Remy moto ayaka koloba te. Remy. Remy moto mosusu te ye. Soki tokosela makambo aya osala adementir. Soki awa omiyoka voix na ye na TV. Aloba eza nini? Mura boma moto boma moto na poto yango yo okei osalisa bato mosusu bacrise awa mpo eteya bino bozala ba vrai te na bokoma kuna epa bela mare yo remi ngai na famille libota soki afi moko ya théâtre te moto ayebi akobetela ngai lisolo na ngai mpe nayeba te voisine na ngai tofanda nde kaka na bandal tolanda na baveni azala ebarisi fo keba na ye yo bakovwaka camarade otala alobi boye na miso na ngai moko azotongo epa bele ekomelaka nyonso bosalaka ekomaka naza bapion na ngai barakuna nala ba pion na ngai baza nzambe aconfondre bino hein toza nzambe aconfondre bino hmm. Dieu va vous confondre. Nene afingi bato bazoba boza bazoba so boza bazoba te boprouve yango te boprouve boprouve te mpo so ezalaki nga nene moto abenga zoba bongo en tout cas na ngai na yo prouve na ngai na recadre automatiquement j'allais venir na ngai nazela kuna réfléchir deux fois te j'allais venir na ngai naya en tout cas na ngai naya voilà merci beaucoup amo tokomi na biso na suka. Bo liker, bo partager, bo commenter. Bo retenir na mitu na bino bazoba nyonso nana abengi hein? Bazoba nyonso bofongola siko. Esila bisalu aza niveau na bino te. Eh. Sila bisalu na niveau ya cheville na ye bokomi te. De. Sila bisalu aza actrice internationale. Parce que États-Unis eza Lagos te. Eza pa ba Ngombez te. Eza Nigeria te. Eza États-Unis. Grande puissance. Donc, ya boya kofanda na TV pour ba n'importe quoi sur Sila. Boya otala na moto biso tonga to comparer Sila est-ce que aza international? Boyaka na ba argument bongo. Est-ce que moto to comparer Sila azaka aza propre lokola Sila est-ce que alata bien lokola Sila? Est-ce que atiaka bakabelo ya bien? Après boye. Mais soki bosala makambo wana nyonso borespecte yango te boye kaka na loyenge esopi bino place bozobima bazoba yango wana bazoba soki na minute mpenza boza mpe mibali ya bato bapapa bato bayaya baleki soki baobenga bino bazoba neti nana mpenza nde adimine bino nana aleki bino ya mayele bazoba soni eh? nga mobali boye mbinga boye un mètre combien boye nene abenga zoba omo nayebi ke naza zoba te ate na ope te na opela mabe na olpela merci beaucoup na bato nyonso botali nga d'ici là portez-vous bien merci à Chris merci na bato nyonso bolaikaka bavideo bokommentaka bopartageaka yango nde eza soutien oyo bino bopesa biso comme force boaime bavideo en cascade bopartage bavideo en cascade félicitations na Fally Ipupa mpona deux trophées ya Afrima félicitations na Michael Kalambai félicitations na Majabu Gospel na Fabregas aussi donc voilà merci à Chris merci à bato nyonso botali biso Rolando Boman mon ami quant à moi je vous dis un grand merci hein. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur nos antennes. Abonnez-vous, likez et partagez. Commentez. Bisous chez vous. Bye bye. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko. Na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, tokotya numero ne wana na se nde nakoloba bonde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent eza caramel, métis, chocolat, mpona ko maintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc ko hésiter te ko contacter biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place. mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, une minute. Opiso tshungu na bato agence ya fo. Biso baetuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko de lokola bayakasi. Bana Haut-Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Me makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mami tokei. Ntango okelaki Adamu, ezalaki malamu e, kasi omonaki ete azuwa ya ye mosuni. Oye kokela Eva, elekaki malamu e. Libala yango nde esangisaka bato. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Elamba olati lelo ya pembe elembwa bosantu. Ntango okelaki Adamu, ezalaki malamu e, kasi omonaki ete azuwa ya ye mosuni. Oye kokela Eva, elekaki malamu e. Yango nde esangisaka bato. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Elamba olati lelo ya pembe elembwa bosantu.